Nafukami mpo na yo, ndeko. Osala baémission, natie mpenza bagenou na se. Soki mama Sila bayokana te na mama Bellevie, Nzambe asa charge na bango. Mais biso tozolobela bango, biso baartiste oyo toolobela bango, biso bachroniqueur oyo toolobela bango. Ya na kiti mpenza na nkombo ya Yesu Masiya Nazareth, pardon, pardon mpenza, pardon, pardon. Ntango mosusu bamosusu bacomprendre nga te, nakozwa mpe humiliation na moto aluka nga kitisa ngai, mais mpo na bino nasenga pardon. Totika koloba makambo ya bandeko, totika ata tosala concurrence loyale. Tozwa nanu temps oyo toloba makambo mosusu. Bandeko na nga, pardon, tozwa temps toloba makambo mosusu. Totika nanu mwa silence, toluka kimia. Tolingi kimia. Olinga ma Bellevie mingi, mais kolobele nanu su te. Olinga Masila mingi, mais kolobele nanu su te. Bandeko na ngai, mpo ezala te olobaki na phase ya malamu, mais bakomisa na phase ya mabe. Totika nanu kimia ezala. Bandeko na, boza na baémission ebele kosala, bayaya, boza na makambo ebele kolobela na mboka na biso. Bandeko na ngai, totika nanu bandeko oyo lokwa baboyi. Totika, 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 pardon. Yaya, eza quand même ata na mutu moko andima nga naza mosali ya Nzambe, ke ata na nzela na, ata mpo na ndeko wana moko, ata mpo na orphelin moko oyo lelo atanga classe, asisi université, mpo nga naza mosali na Nzambe, ata mpo na mawa orphelin moko, ata mpo na mawa veuve moko, ata so mutu moko abika, ayoka ata liloba Nzambe na nzela na nga, mabolongo yango ekiti na se. Bato bafukamelaka bato mpona baintérêt, mais nafukami mpona sengo pardon. Nasali yo eloko te, mais na au nom des artistes, artiste et comédien oyo olobelaka Maasila to Ma Bellevie, oyo ezopesa makelele, tolingi kimia. Nasengi pardon, pardon. Nzambe na ngai ya solo mpe ya bomoi, yo moto otindanga na mosala oyo, nayekola yango ni na classe ni na école, nayekola yango ni na église, s'il vous plaît. Mais yo moto okutana na ngai na 1998, sala groupe ya théâtre. Ntango mosusu, Nkolo, oyebaki makambo ya boye ke esengeli na ngai nakita na se mpenza mpo bandeko makambo esila. Soki okati likambo te, ata baprésident baassociation bakokata te. Nzambe, Bible elobi: "C'est toi qui dis un mot et la chose s'accomplit." Pesa sagesse na bandeko oyo bazonga nsima, bamona bisika bauta. Otika bato batombwama, oke kolokota bango, opesi bango valeur, mama Sila na mama Bellevie. Mais apparemment Nzambe aboma.